Ndeko tia lisusu toke na adoration avant de kaliloba. Waneza pose ya molimo mosantu. Hallelujah. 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 Osamalamu. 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 Hallelujah. Osamalamu. Tikangai na yemba. Yesu zamalamu. Tikangai na yemba. Yesu zamalamu. Osamalamu. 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 Tikangai na yemba. Yesu zamalamu. Tikangai na yemba. Yesu zamalamu. Osamalamu. Yahweh. Osamalamu. Osamalamu. Yahweh. Osamalamu. Tikana yemba. Tikangai na yemba. Yesu zamalamu. Tikana yemba. Tikangai na yemba. Yesu zamalamu. Osamalamu. Yahweh. Osamalamu. Yahweh. Yahweh. Osamalamu. Yahweh. Osamalamu. Tikana yemba. Tikangai na yemba. Yesu zamalamu. Tikangai na yemba. Yesu zamalamu. Osamalamu. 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 Matondo na yo kolo ona bolamu bayo ofungoli biku ke bayo opesi bisonzela yako kotana imana yo kosimba motema oh matondo na yo kolo ona bolamu bayo fungoli biku ke bayo opesi bisonzela yako kotana emana yo kosimba motema oh biso sotobyanga magite tobonama ibete moluna yo esali kati na biso ebuke felo ya boka bwani epesi biso elonga oh pembeni pembeni ya tembona oh nani ani azalo kolayo nanyakosu ngalo kolayo bisetongwani likolo tokotrato labonene noyo nani azalo kolayo nanyakosu ngalo kolayo bisetongwani likolo tokotrato labonene noyo okombona yo ombona yo
yo kumama. Yesu kombo na yo. Kombo na yo Nzambe. Seko na seko. Seko na seko yo kumama. Kombo na yo Nzambe. Kombo na yo Nzambe. Seko na seko yo kumama. Kombo na yo Nzambe. Kombo na yo Nzambe. Seko na seko yo kumama. Kombo na yo Nzambe. Kombo na yo Nzambe. Seko na seko yo kumama. Reçois l'adoration. Tu es le roi de gloire, notre victoire. Digne es-tu, Seigneur. Emmanuel, reçois l'adoration. Reçois l'adoration. Reçois l'adoration. Tu es le roi. Le roi de gloire, Notre victoire. Digne es-tu, Seigneur. Emmanuel. on reçoit l'adoration. Reçois l'adoration. Reçois l'adoration. Tu es le roi. Notre victoire. Notre victoire. Digne es-tu, Seigneur. Emmanuel. Alléluia, Dieu alléluia, de lumière alléluia. Oh, ça va, dans les cieux. Alléluia. Rempli de grâce et de paix, environné de louanges de paix, gardien de l'éternité. Pourquoi quitter ce palais de bonheur pour un sentier de misère? Pas que l'amour, le chemin de nos cœurs, se tourner nos vies. Reçois l'adoration. Reçois l'adoration. Oh, reçois l'adoration. Tu es le roi. Tu es le roi de gloire. Notre victoire. Digne es-tu, Seigneur. Emmanuel. Emmanuel. Tu es Dieu. Emmanuel. Adore-les. Tikamote manawe tomba mana pokwa oyo. Et tomba mana trône à grâce pour nous adorer l'agneau de Dieu, l'agneau sans tache, l'agneau immolé, notre Seigneur Jésus-Christ. C'est lui à qui a payé le prix de notre rachat, de notre rédemption. Adorons-les. Adorez namote manayo. Gumba mela ya zanzambe. Rabba Santa Mana Shike Baba. Rokobo Sante Jova Adonai Baba.
Toye kongumba melayo mo santu zambalola. Toye kongumba melayo na poko alelo yo zali mo santu. Nani azalo kola yo akokani na yo Jova. Nali kolompe na se moko te azalo kola yo. Mabolongo nyonso eza kofuka maliboso na yo. Minoko nyonso eza kolobe toza mokonzi. Mwana na mpate topamboli yo. Rabba que tu es Dieu. Solo kokani na moto te Jova. Likolo pena seo azalo kola yo azalite. Ojala ka uta ebandeli. Ojali pe okojala seko. Mosusu te bobele yo. Mitema na biso mati na poko alelo liboso na yo. Toye kongumba mbela yo po ete ozali nzambe likolo na nyonso. Tikete ozwa nkembo, ozwa lokumu, pe ozwa masanjo liseko na seko. Mosantu tozali kotika tango na maboko na yo. Tolingi ete biso tolimwa yo ozwa esika na yo. Yo ozala nzambe kati na lisanga oyo. Yo tomba malikolo na nyonso. Nyonso ezali ya yo te efukama na pokwa oyo. Nguya nyonso contraire na oyo ya yo nkolo etika esika. Yo ozala nzambe mokonzi. Oyo aza kolobela biso na pokwa oyo. Mitema na biso eyamba liloba na yo. Petola Yahweh libebo na biso potoloba oyo euti epai na yo. Yahweh zala nzambe oyo azali kosopa esengo. Na mitema ya basantu mpona koyamba liloba. Totiki nyonso na se na bokonzi na yo. Tobondeli na kondima na kombo na Yesu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Totelemi likolo toza kobetela mokonzi na makonzi maboko. Telema likolo betela ye maboko. Kobetela ye maboko ya nzala te. Kobetela ye maboko ya mawa te. Betela le roi des rois. Oyo aza kati na biso na pokwa lelo aza mokonzi na bakonzi. Yende asalaka ete yo ozala. Lokola renouveler pema ya bomoi na pokwa lelo. Betela ye maboko. Maboko na yo epesa ye lokumu. Po ete abongi na yango. Hallelujah. Amen, amen. Oui, liboso ya kofanda tozali kosala déclaration de foi na biso tozwi ba Bible na biso. Otomboli Bible lobi, ça c'est ma Bible. Je crois qu'elle est la parole de Dieu. Je suis ce qu'elle dit que je suis. J'ai ce qu'elle dit que j'ai. Et je peux faire ce qu'elle dit que je peux faire. Comme je vais l'écouter ce soir, mon esprit sera nourri, mon intelligence renouvelée, ma vie transformée, et je ne serai plus jamais le même. Je le déclare et je le crois. Ozakobeta maboko tango zakofanda. Amen, amen. Zamba pambola biso lisusu ba etoye na poko alelo kat na esika. Amen, amen. Zamba pambola opo ete osali shwa malamu ya koya liboso na nzambe. Posa na nzambe ezali ete tango nyonso tozala na présence na ye. Po ete toyokaka oyo azalaka na yango mpona ntina na biso. Tobandaki koloba depuis lobi te moto intitulaki construire pour Dieu. Mais lelo toza kozwa sous thème oyo tolobi ete tobiangi yango donner ou offrir à Dieu. Amen, amen. Offrir à Dieu. Kopesa na nzambe. Ezana ba passage mibale tokotanga na Exode chapitre 35 okokoma où ezaba passage de base. Exode 35 verset 4 à 35. Peut-être nous avons mukanda ya Agé chapitre 1 verset 3 à 15. Où ezaba verset de base na biso ya poko alelo. Mais liboso toyeba na ko fungola to kotanga makomi oyo. Nalingaki ko rappeler na lingomba o ezali ba objectif ya église. Alléluia. Nous avons 5 objectifs kati na itonga to na kati na église. O esengeli toyeba malamu lokola ba Kristo, lokola ba saint. Eza malamu mingi pona tina na biso. Objectif munene ya yambo ya liboso
ya etonga ezali pona kongumba mbela nzambe. Lobana no kongumba mbela nzambe. Dieu aime l'adoration. Alléluia. Zamba lingaka bangumba mbela ye. Zamba lingaka bakumisa ye. Zamba lingaka balinga ye. Amen, amen. Adoration, to ko adorer nzambe, ezali kolinga nzambe na motema na biso mobimba. Ndio tozali kobenga adoration. Soto ke na mukanda ya Ephésiens chapitre 1 verset 12, tokomona ete Paul a définir adoration comme la célébration de la gloire de Dieu. Alléluia. Ko célébrer gloire, ko célébrer nkembo na nzambe. Nde apôtre Paul a kobenga adoration. Ko adorer le roi de gloire. Adoration ezali forme mon côté, to eza style mon côté. Mais adoration ezali attitude ya motema. Lolenge tozako matisa motema na biso epai na nzambe. Lokola tozako lolenge tozako bonza motema na biso epai na nzambe. Pamba te nzamba lingi mitema. Mitema ya basantu ezala epai na ye. Amen, amen. Yango wana tozako benga adoration. Komatisa mitema na biso epai na nzambe. Nzamba lingi ete mitema na biso, bomo ina biso, ezala pona tina na ye. Tueba na ko offrir ye mitema bomo ina biso. Nde loko nzamba za kozela. L'offrande, eza offrande nyonso te. Mezali offrande ya bomo ina biso. Nde nzamba za na yango posa. Toza komona mukanda ya Romains chapitre 12 verset 1. Ndenge Toma Paul azali koloba aza ko exhorter na ba Kristo ya Roma kolobete naza ko exhorter bino pona bolingo na nzambe ete bomi bonze epai na nzambe nzoto na bino mobimba ezala lokola sacrifice o eza agréable epai na nkolo. Alléluia. Yango ekozala culte raisonnable pona tina na bino. Komi bonza epai na nzambe wana adoration nde toza kobenga adoration. Komi bonza motema mobimba, komi bonza nzoto mobimba epai na oyo azali mokonzi na bakonzi. Amen, amen. Wana nde eloko oyo Toma Polo aza kozela pona tina na ba Kristo lokola tozali koloba na esika oyo. Komi bonza nzoto na biso mobimba. Amen, amen. Adoration ya yambo toza komona yango na Abraham. Bible ezali koloba na Genèse 18 verset 2. Abraham afandaki na ekuke na ye, aza komona batu misatu baza koleka. Na ebiti eloko nini ebisaki Abraham kati na batu misatu oyo ete nzamba aza kati na bango. Bible elobi ete Abraham akimi mbango tanga komi liboso ya batu misatu akwei na mabolongo. Amen, amen. Avant qu'il fasse quoi que ce soit, avant pesa bango mbote, avant tuna bango boza banani bo uti wapi. Mais ezane loko moko kati na ebisaki ete wazali nzambe. Petango akomi liboso na ye akwei na mabolongo. Amen, amen. Bako tangela biso yango. Genèse chapitre 18 verset 2. Genèse chapitre 18 au 2e verset, nous lisons au nom de Jésus. Il leva les yeux et regarda, et voici 3 hommes étaient debout près de lui. Quand il les vit, il courut au-devant d'eux depuis l'entrée de sa tente et se prosterna en terre. Amen. Amen, amen. Angumba meli a adoré nzambe na bomoy. Abraham. Amen, amen. Mais nzamba za kotala Abraham alobi eske mutu oyo angumbeli ngai solo oyo. Eske ezaka expression ya nzoto na ete oyo eza kokwea na mabele. Nzamba ke plus loin. Pona koteste Abraham soko azali motema na eza ko adorer ye. Amen, amen. Nzamba kokei kino na kosenga. Soki toke na mukanda ya Genèse 22 à partir ya 2e verset kokita na se. Tokomona ete nzamba kutani na Abraham. Ayebisi Abraham alobi na lingi obonzela ngai mwana na yo. Alléluia. Toyebi lisolo yo malamu. Nzamba atali ye angumba me alobi te. Eske eza vraiment motema na ye nde ngumba mbeli ngai. Tika na kende kosenga ye nano eloko ya motu ya pona tina na ye. Abraham azali ko considérer ba richesse nyonso azalaki na yango te.
Mais azalaki na eloko moko asepelaki nango makasi o asengaki bomoi na ye mobimba epai na Nzambe ezalaki mwana. Amen, amen. Mpe Nzambe asilaki koexauce losambo na ye apesi ye mwana. Mais Nzambe alobi eske Abrahamu aza koadore ngai solo. Tika nanu nasenga ye sacrifice. Alléluia. Les sacrifices. Libonza. Nzambe alobi soki yo olingi ngai na komona yango soko koki kongumba mela kopesa ngai bomoi na yo. Bomoi ya mwana na yo. Amen, amen. Abraham a hésité te. Soki tokotanga na passage oyo. Aibisi le jour J, aibisi basali na ye nyonso azalaki na bango, babongisi bakoni, babongisi mbeli na moto. Aibisi bango alobi bino botikala awa pasi nga nazokende koadore Nzambe ya bomoi, Nzambe ya lola. Amen, amen. Pe akendaki toyebi lisolo oyo malamu au point ya kobonza mwana na ye parce que ayebaki ke Nzambe oyo azali kosambela c'est un Dieu fidèle, Dieu de toute suffisance, Dieu de toute puissance, qui azali Nzambe aza na makoki même ya kosekwisa. Il n'a pas hésité ya kotombola liboko au point ya kotia mwana na ye mbeli. Nzambe arrêté alobi tika na moni solo kozali koadore ngai na motema na yo mobimba. Amen, amen. L'adoration. Les sacrifices font partie de l'adoration. Les sacrifices de nos vies. Bomo inabi sotango toza ko bonzela yango Nzambe. Nzambe aza ko sepela. Eza eloko ya motuya kati na etonga to na kati na ecclesia. Parmi l'objectif minene ya etonga ezali ko adorer Nzambe. Akeriri biso na priya mwana na ye ya likinda ya bolingo. Peut-être tous à la adorateur na ye. Amen, amen. Il nous a racheté. Peut-être tous ebana kongumba mbela ye. Soka Abraham akoki kobonza Isaac. Eloko nini akoki kopimela Nzambe. Amen, amen. Eza eloko moko te. Amen, amen. Est-ce que biso tolingi Nzambe? Est-ce que tozali prêt ya kobonzela Nzambe o eza ya motuya pona tina na biso? Parce que n'oubliez pas, tous en année, tous en déclenché décennies, il y a des bâtisseurs. Les gens qui vont bâtir pour Dieu. Nous allons non seulement bâtir pour Dieu, mais nous allons bâtir également pour nous-mêmes. Lorsque nous allons bâtir pour Dieu, Dieu va bâtir pour nous. Amen, amen. Tant que tu vas bâtir pour Nzambe, Nzamba va bâtir pour Nabiso. Musal na Nzambe Gershom Nzambe apambola makasi parce que semaine mobimbo elekaki atalisaki biso makambo ni Nzambe azana makoki ya kosala kati na bomoi na biso pe makambo tozana na makoki ya kosala elongo na Nzambe. Bible za kolobete avec Dieu nous ferons des exploits. Bible lobite qu'avec Dieu nous allons échouer. Te. Et lobi avec Dieu nous ferons des exploits. Ezana makambo ebele otobiangambi kosala. Amen, amen. Na décennie oyo. Parce que Mosana Nzamba lobi, il y a des gens qui vont opérer dans le domaine ebele, dans la dimension ebele. Amen, amen. Non seulement dans le domaine ya kosakola liloba na Nzambe, mais il y aura des gens qui vont s'investir dans l'économie, qui s'investir dans le bilanga, qui s'investir dans le domaine minier pour produire des richesses. Amen, amen. Mais pour produire toutes ces choses, pour tous aller na makasi pe na makoki, pour tous aller na provision, o esengeli pour na kosala musala oyo, nous devons commencer par servir d'abord Dieu. Alléluia. Kosalela na nous Nzambe. Ba entreprise na biso nyonso to kosala et kozwa fondement na musala toza kosala pendant 21 jours oyo. 21 jours oyo ezali très déterminant pour na tina na moko na biso. Pour na batu nyonso bazana ba vision. Parce que nous devons avoir des visions de l'aigle. Alléluia. Aigle a monaka musika. Et si ka bandeke mususu to banyama mususu monaka te. Tika Nzamba fungola biso miso poto mona musika. Toza moindre te. Pendant que toza kotambola longo na Nzambe. Alléluia. Nous sommes en train de poser les fondements. Il y a des grandes entreprises futures. Otoza appelé à bâtir. Mais fondation wana, fondement wana, ezo manana na makambu na Nzambe. Amen, amen.
Soko ko bâtir sur makambo na Nzambe te, nyoso ko bâtir et ko s'écrouler. Amen, amen. Et zana bato yo batonga, ils se sont bâtis des richesses, mais bazalaka na kimia te, bazalaka na esengo te. Tout le temps bazana ba hôpitaux, tout le temps bazali na ba stress, tout le temps bazana ba hypertension, bazako jouir na biloko na bango wana te. Mais lorsque tu vas bâtir pour Dieu, Nzamba ko stabiliser yo, ako garantir santé na yo, ako pesa yo longévité, bomo imolai, ako pesa yo tango ako jouir na biloko ako pesa yo. Amen, amen. Nous devons comprendre ces choses. Ce qui va Abraham bakoma kiminene, parce que ko adorer Nzambe, ko salela Nzambe, ko tonga pona tina na Nzambe. Amen, amen. Donc l'adoration, n'est que nous avons rappelé awa, ezali kwa motuya, o ezali objectif munene, o ezali katna tonga na Nzambe. Adoration ezali koya liboso na makambo nyonso. Ezali koya liboso na nyonso biso ko sala, pona biso to pona tina na Nzambe. Amen, amen. Wana ezali ki objectif liboso ya etonga. Objectif ya mibale etonga église ndenge tozali awa. Nous sommes appelés à servir. Alléluia. Le service. Servir Dieu. Servir notre prochain. Amen, amen. Il faut tozala na mawa. Il faut tozala na posa motema molai ya kosalela batu bolamu. Batu bolamu. Tozala na motema ya kokabola eteni ya lipa otozana yango. Tangu moni moninga za na kati na souffrance salisa ye. Yango wana nde église. Amen, amen. Na tango abantoma mutu moko te azalaki na biloko na ye. Lelo tokomi na capitalisme. U mutu na mutu aza na biloko na ye. U mutu na mutu aza kosala ba profit pona tina na ye pe pona tina na ndako na ye. Me tango etonga ebandaki Bible eza koloba ete bazalaki komema biloko nyonso na communauté en communion et il se les partager. Mutu moko te azangaki lipa, mutu moko te azangaki elamba. Amen, amen. Mais apparemment, l'église a évolué. Nous sommes devenus plus les capitalistes. Amen, amen. Mais nous devons servir. Aimer notre prochain. Alléluia. Kozala na motema munene ya mawa. Pena kozala na ministère ya kosale la batu mususu bolamu. Amen, amen. Partagez notre pain. Kosunga babola, kosunga bao bazangi. Na muke muke otozana yango. C'est ça au église ya bianga mo ipona tina na kosala. O eza objectif ya mibale o ezali ya église. Ya misato ezali tozali kobenga yango ya évangéliser, to évangélisation. Tangu Yesu asikoli ya biangi biso, to abenga ki ba yekoli, apesa ki bango mission d'aller partout dans le monde. Toza komona yango na Marc 16:15. Eza pe na ba passage ebele na mukanda ya Acts. Otoza komona Nzambe aza kotinda bato pona koteya liloba na Nzambe. Aza kotinda Paul na Barnabas kende koteya liloba na Nzambe. Alubi kende mokili mobimba bo sakola. Amen, amen. Bo témoigner pona tina na ngai. O eza objectif mususu ya munene pona tina na itonga. Évangéliser. Amener les âmes auprès de Dieu. Amen, amen. Wana eza itonga, eza objectif mususu o ya itonga. Tozana objectif mususu otoza kobenga yango ya intégration. Alléluia. Ya intégration toko intégrer batu kati na communion, kati na lisanga, kati na itonga. Bible za koloba ete tangu batu bandiambi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi bafandi na batoma bazalaki ko demeurer na enseignement ya ba apôtre. Alléluia. Excusez-moi, on ezali nakati intégration te. Intégration au fait ezali tangu toyambi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Amen, amen. Toleki na nzela ya batisimo lokola tolobaki lobi awa ke baptême ezali pilier munene, ezali efelo, ezali mur munene o eza ko sécuriser biso lokola bana na Nzambe. Le baptême d'eau et d'esprit. Tangu tozali ko zo baptême d'eau et d'esprit, automatiquement toza ko kota kati na royaume na Nzambe. Tozali kozala intégrer kati na ecclesia. Lokola partie ya nzoto ya kolo Yesu Masia. Amen, amen. Nous venons
devenons de part entière. Bateau, au bazali kozwa part na kat na ecclesia. Nous sommes intégrés dans l'église par les eaux de baptême et par le Saint-Esprit que nous recevons. Amen, amen. Wanezalaki objectif ya minei. Objectif ya mitano ezali pona tina na kokola, la croissance, l'édification. Amen, amen. Ndio nangana lobete tangu batu bayambi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi bazali koumela na makolo ya bantoma na kolanda ba enseignement na kodemere na communion fraternelle na kokabola lipa pe na kobondela. Amen, amen. Lokola toza kosala ngo kati na esika oyo tikete nzamba ako bana kopambola biso pe toyeba na koumela kati na exercice oyo pamba te ezali eloko munene ya motuya mpona tina na itonga na Nzambe. Ebongi ete ba âme bazala édifié, ba âme batongama pamba te église ebiangami kotonga ba âme ko préparer bango à la rencontre de l'époux o azali nkolo Yesu Masiya. Amen, amen. Ebongi to tongama na ba enseignement tozali kozwa esika oyo butu pe na moi. Donc au fait église tango ezali kotonga tozoko totala nanu ba bâtiment te. Nous voyons d'abord les âmes. Oye bongi ezala kolendisama, epetwama, esukwama, ezala qualifié pour natina na bokonzi na Nzambe. Ebongi ba amo etongama malamu na nzela liloba na Nzambe. Wana ezali objectif ya kotonga kat na tonga. Tobianga bina kotonga bampate. Metangu totongi bampate bafandi. Lokola biso mera. Il y a maintenant 10 ans d'existence na biso. Nous avons reçu suffisamment des enseignements. Il y a basali na Nzambe, il y a lolenge nyoso. Bao bauti na ba États-Unis, ba Afrique du Sud, bao bauti na Congo, bauti bipai na bipai. Ils sont venus, ils nous ont enseigné abondamment. Nous avons été suffisamment édifiés. Amen, amen. Mais ekomi tangu siko to évoluer. Omoni na libota, na ndako, tangu papa za ko banda musala abali mwasi na ye, babandi ko bota bana, muke Nzamba za ko visiter bango. Qu'est-ce qu'ils font avec le temps? Pour na ko sécuriser foyer, baza ko acquérir bandaku. Nzamba za ko visiter bango, ko pesa bango ndaku. Amen, amen. Et la plupart d'entre nous totongi bandaku. Ceux qui zana ba mususu nan batongi te. Mais Nzamba ko sala ete ebele na biso esika obiso soto kotonga. Loba to kotonga. Parce que kotonga est impossible te. Bible lobi rien n'est impossible à Dieu. Amen, amen. Nzamba zana makoki pe na nguya nyoso. Asala kana lolenge na ye. So akoko fungolelo na seconde moko biloko batu mususu basala ba 10 ans 20 ans po bazwa yango. Yo na fraction de seconde apesi yo yango. Amen, amen. Wana azali Nzambe. Azali multi-système. Okoko comprendre te ndenge nini na operaka. Problème na biso nde tozala fidèle na Nzambe oyo. Amen, amen. Kosala oyo aza kobianga biso toyeba na kosala. Amen, amen. Alors, tant que tozako fuluka tozako tonga, il en est de même na itonga. Tant que aussi to lundi sami makasi, to bandaki na VV Saint-Air. Ezalaki keba tokota na lokalo tozongi na mususu oyo. Tozako tala tatam tuzo matikuna na balcon ya VV Saint-Air, bamvule ezako nokela biso. Tozako mituna me ekosuka ndenge nini. Mais Nzambe prochaine étape eza nini? Nous étions toujours en train de prier le Seigneur. Amen, amen. Nzambe oyo atambolaka toujours na libota na ye. Oyo abengaki apporte Christophe, apesi vision ya mera. Apesi même plan. Ya ba structure o biso tokotonga. Lokola bâtiment. Thomas apporte raza déjà na plan wana. Amen, amen. Mais comme isiko tangu Nzambe apesa biso provision ya kotonga. Lobana nu provision ya kotonga. Akopesa biso yango. Tozana yango déjà. Loba tozana yango déjà. Tozana yango. Amen, amen. Soki tolingi tokokoka. Ezana batu mususu ba politicien mususu bazana mokili toyebi moko aloba yango. Soko lingi, si tu veux, tu peux. Soki tozu détermination de sika oyo ya ko élever bâtiment to ko élever yango. Amen, amen. Parce que tozo tambola longo na Nzambe. Tangu tosi ko lendi samaboye. Et comme il faut étape, tous les étapes ya kotonga.
Zamba memi biso tokomi na mangai. Omoni quand même un espace ezali. Amen amen. Bato ba mona ka biso kuna na VV Saint-El soki ba yawa. Bazombi tuna meske apôtre 3 azalaka na ba million te. Amen amen. Sirima ifoza na million apôtre, sirima ifoza na batu moko boye ba pesa ke biloko. Mais Nzambe ndazana ye. Amen amen. Nzambo azana ye azana biso pe lokola. Lokola to sito tie makolo na biso awa na mangai na adresse oyo. Esili ko pesa me na biso. Josué, Nzamba za ko bisa Josué, tout lieu où coulera la plante de tes pieds, je te les donne en possession. Amen amen. To sili ko zo espace oyo esili ko koma pona biso. Mais comme si ko tango biso to tonga na espace oyo. Les prochaines 10 années toko tombo le loko ya kokamwa kati esika oyo. Na ndimite même soki ko sala 10 ans. Ezo dépendre de la détermination ya moko na biso. Parce que tango toza kozwa élan ya motema ya kosalela Nzambe, Nzamba za ko accompagner biso. Amen amen. Tozokende sikoyo na passage biblique ya makambo ya mukolo ya lelo. Baza kotangela biso toza na mukanda ya Exode 35. Bakutangela biso nanu 4e na 5e verset. Exode chapitre 35, verset 4. Moïse parla à toute l'assemblée des enfants d'Israël et dit: Voici ce que l'Éternel a ordonné. Prenez sur ce qui vous appartient une offrande pour l'Éternel. Tout homme dont le cœur est bien disposé apportera en offrande à l'Éternel de l'or, de l'argent et de l'airain. Amen. Amen, amen. Awa, Bible zako ebisa biso ete Mose azakoloba na lisanga ya bana Israël. Aibisi bango bi, voici ce que l'Éternel a ordonné. Amen, amen. Eza ordre. Eza te tala ndenge Nzambe abondeli. Eza ordre. Alors bi, voici ce que Dieu a ordonné. Abimisi bango na Israël aza komemba bango na mboka ilaka boki bakende ko adorer Nzambe. Amen amen. Nzamba lingaki te batongela esika oyo ya kofanda libela na libela kati na bango. Pe Nzamba pesi plan na Moïse pe ayebisi alobi tala nini okosala. Et komaki tango sikoyo ba mettre en exécution ce plan. Moïse aye liboso na bango ayebisi bango, voici ce que Dieu a ordonné. Amen amen. Ordre ko ute pa ina Nzambe. Alobi, prenez sur ce qui vous appartient une offrande pour l'Éternel. Nzambe apesa bango mana na désert. Nzambe apasola ki mabanga ko bimbisa mai. Azalaki na makoki puisque c'est lui qui a créé l'univers. La terre na nyonso za ko renfermer, Nzambe mutakeli yango. Ba or na ba argent eza epai na Nzambe. Akogai koyebisa Moïse ayebisi ete kende na esika na timbola bokomona or boteka ngombe botongela ngai. Me alingaki kopambola libota mobimba ya Israël. Amen amen. Alingaki ete batu nyonso ba participer kat na bénédiction oyo ya construction ya tabernacle. Amen amen. Ne alobi ete, voici ce que vous ordonnerez aux enfants d'Israël. Moko na bango bakende. Na oyo bazana yango bazwa eteni. Amen, amen. Prenez sur ce qui vous appartient une offrande pour l'Éternel. Tout homme dont le cœur est bien disposé apportera en offrande à l'Éternel de l'or, de l'argent et de l'airain. Mutu nyonso o motema na ye esili kobongisama. Motema na ye ezali disposé. Pona kosalela Nzambe, nous devons être disponibles. Alléluia. Et bongi tozala disposé pona kosalela Nzambe. Alobi mutu nyonso aza prêt pona kosalela ngai. Amema libonza epai na ngai. Mabonza nini bokomema? Bokomema wolo, bokomema palata, pe bokomema airain. Na ebite airain na komema una lingala. Amen amen. Oeza biloko ya liboso Nzambe abandi ko citer. Lise za mulai so toko kitawa. Okomona o nyonso Nzambe asengi na bango baba na komema. Tina na verset awa, na verset 21.
Amen, amen. Biloko bakomema pona tina na kotonga tabernacle. Eza ordre ko utepai na nzambe. Parce que nzambe alingaki kofanda kati na bango. Lorsque Dieu réside au milieu de nous, tozaba tumoko tozaba tuna esengo. Lorsque Dieu réside au milieu de nous, tout ce que nous faisons est à prospérer. Alléluia. Lorsque nous marchons avec Dieu, et là comme mon côté qu'on résiste biso. Penabana Israël, azako ebisa bango comme mama bonza. Eza n'importe quel mabonza te. Eza lolenge tolobaka wate offrande nadim. Offrande nadim so to kende kuna bato batanga bisolo bako ebisa bino. Dans monsieur pesa mi otalibo mais oyo ekoka quand même ko futela bisolo ya wate. Amen amen. Offrande nadimo epesa makawa efuta kalwaye te. Wana nazo fungolela bino. Pamba te ekoki te eza insignifiant. Amen amen. Mais nzamba za ko benga biso sikoyo toyeba na kopesa. Topesa nenge topesa na mikolo nyonso te. Nous devons maintenant offrir à Dieu. Eza na babiloko mususu biso totiaka yango toza ko espérer na yango tolobi soko yindi na ko recourir na oyo. Amen amen. Eza na biloko mususu nous avons des comptes que nous avons épargnés quelque part. Mais maintenant Zambaza ko ordonné, il est temps de bâtir maintenant. Il est temps que tu ériges bâtiment awa. Et ceux qui vont ériger ces bâtiments, ils aillent en Ngaï. Toko pesa l'ordinaire, mais toko pesa. Au-delà, l'olenge to pesa. Mais pour te to pesa, il faut ela ya motema. Alléluia. Bongi mitema na biso za la disposer. Et ça n'a pas tout, parce qu'on a lourdeur ya ko bonze l'ensemble. Secret à réussite, et ça n'a ko sale l'ensemble. Secret à réussite, et ça n'a ko bonze l'ensemble. Ceux qui Abraham, Isaac, Jacob ont réussi. Ils avaient la bénédiction de Dieu, mais ils savaient donner à Dieu. Amen, amen. Nous faisons partir, y Abraham, Nanzela ya kondima, Ezabo était. Amen, amen. Mais ça n'a pas comme toujours dans le salité, bongito et banako sala. Et qu'on déclenche ma camboamine ne kat nabo mo inabiso. Amen, amen. Na fin à séminaire oyo, et bongito bonza autrement. To bonza différemment na ndenge tozana na mwesane ya ko bonza. Ezana makamuzuzu ko se déclencher na bomo inayo tango kozwa élan de cœur. Tango ko disposer motema na yo na ko bonzela nzambe. Amen amen. Leske oya yo prélever na oyo eza kati na yo pona ko sala ko contribuer na œuvre oyo. Amen amen. Et puis okomona makamuni oyo Nzamba kosala. Na verset 22, Bible Zori Kolobete, les hommes vinrent aussi bien que les femmes. Tous ceux dont le cœur était bien disposé, apportèrent des boucles, des anneaux, des bagues, des bracelets, toutes sortes d'objets d'or. Chacun présenta l'offrande d'or qu'il avait consacrée à l'Éternel. Alléluia. Les offrandes d'or consacrées à l'Éternel. Les okande ezana mabonza mususu ebongi ezala consacré na Nzambe. Amen amen. Libonza eza consacré na Nzambe. Ba memaki yango parce que ezala ki ordre on Nzamba pesa ki na Moïse. Amen amen. So kotala kuna balobi tous ceux qui avaient des étoffes teintes en bleu, en pourpre, en cramoisi, du fin lin, du poil de chèvre, de peau de bélier teintes en rouge et des peaux de dauphin les apportèrent. Tous ceux qui présentèrent par élévation une offrande d'argent et de l'airain apportèrent l'offrande à l'Éternel. Tous ceux qui avaient du bois d'acacia pour les ouvrages destinés au service l'apportèrent. Toutes les femmes qui avaient de l'habileté filèrent de leurs mains et elles apportèrent leur ouvrage. Des fils teints en bleu, en pourpre, en cramoisi et du fin lin. Toutes les femmes dont le cœur était bien disposé et qui avaient de l'habileté filèrent du poil de chèvre. Les principaux du peuple apportèrent des pierres d'onyx et d'autres pierres pour la garniture de l'éphod et du pectoral, des aromates, des huiles pour des chandeliers, pour
pour l'huile d'onction et pour le parfum odorifant. Tous les enfants d'Israël, hommes et femmes, dont le cœur était bien disposé à contribuer pour l'œuvre que l'Éternel avait ordonnée à Moïse par Moïse, apportèrent des offrandes volontaires à l'Éternel. Est-ce que vous mettez le banazambe maboko? Des offrandes volontaires à l'Éternel. Batindika makite. Moïse a ordonné kikaka. Bango moko babandiko mema biloko. Amen, amen. Bami tungisaki, batu nyonso Bible lobi. Ezala batu oyo bazalaki élevés en dignité. Ezala petit peuple, des pauvres comme des riches. Tous ont apporté quelque chose pour être tabernacle et tongama. Amen, amen. Neliko tozali koyana comme message na poko alelo. Tobiangami pona kotonga et tous nous devons bâtir. Mutu akotika la simazalité. Et comme étape siko biso to bana ko décoller. Avion et sali taxi pendant moulaï. Et comme siko tango avion ezwa ekota en vol et kene na mi pepe. Alléluia. Et comme tango ba aigle ba pumbwa na mi pepe. Amen. Et comme tango différence et salema entre yo na batumusus. Amen, amen. Et comme tango c'est maintenant. Eza lobité mais eza lelo. Alléluia. Kotonge sili ko banda. Ebisa muninga na kotonge si e bandi. Amen, amen. Kotonge si e bandi. Bible lobi ete bango nyoso. Bamemaki contribution na bango. Pona dina na kotonga. Bayoka ki appelle à Moïse. Pe ba répondaki. Amen, amen. Betele lo banazambe maboko. Ils avaient le cœur disposé. Motema na yo. Ezana batu mususu bakoka kobonzela nzambe te. Soko ozomi kanga ozokoyeba kobonzela nzambe te, oza koumela na pauvreté. Alléluia. Si tu veux devenir pauvre ou demeurer pauvre, mi pekisa kosalela nzambe. Mi pekisa kobonzela nzambe. Kobonzela nzambe zosenga mutu te aza na ba million. Amen, amen. Tomoni ndakisa o Yesu afandi na bayekoli na tempelo. Batu baza kobonza. Mezamba moni mama moko ya mobola amemi makuta mibala bonzi Yesu alobi tala oyo aleki bango nyonso yeye. Pourquoi maman aleki? Parce qu'elle avait un cœur disposé. Elle a donné tout ce qu'elle avait. Na motema mobimba sans koima ima. Amen, amen. Elle avait un cœur disposé. Okozana likuta moko, sokozana un cœur disposé. Zamba za ko agréer offrande na yo. Amen, amen. Alors, et comme tangu tolongwa na bobola etonga ya mera. Si nous devons koyekola, kofuluka, nous devons apprendre à offrir à Dieu. Amen, amen. Kobonzela nzambe, eza kobenga na bobola na bomo inabiso. Makambo toza kosala eza makasi pe eza minene. Ce que nous offrons à Dieu, eza ko déterminer même futur ya bana na biso. Amen, amen. Bolamu na bango toza ko bâtir yango lelo. Na kosalela nzambe na kobonzela ye. C'est maintenant. Eza lobité. Amen, amen. Il faut mitema na biso efungwama. Naza kobondela nzambe akitsa onction ya kobonza kati na itonga oyo. Alléluia. Onction ya kopesa ibongi enoka na esika oyo. Tozala disposé ya kobonzela nzambe. La loi de la semaille et de la moisson. Amen, amen. Tango za kolona okobuka. Parce que nzamba se contredisaka te. Okobuka te soko oloni te. Nous devons contribuer à cette œuvre. Pamba te nzamba sili kobianga yo na ngai. Tobianga mi. Tozalaki bato toza koyenga yenga gauche à droite, mais il nous a appelés pe afandisi biso kat ne sika oyo. Et comme tango totelema tosala musala oyo. Alléluia. Batu nyonso bapesaki. Et comme ki lokola onction moko ekiteli bango. Baza kopesa lokola batu ya maboma. Ils ont tellement donné que Bible lobi et les kaki. Moïse a lobi arrêtez. Amen, amen. Parce que batu nyonso ba contribuer na œuvre. Et ça la batu ya mayele, les artistes, ba maman ba bi ko tisser ko shona, ba yaki ko contribuer. Ils se sont mis à l'œuvre. Ils ont donné leur temps à Dieu.
Amen, amen. Ba architecte, ba yaki ko contribuer na kotonga oyo. Tout le monde, na niveau na ye, ayaki po na kotonga. Ba zu biloko eleki ebele Moïse alobi, botele mananu, botika. Parce que zalaki te, Moïse alobaki kambala moko. Il a parlé une seule fois et le peuple s'est exécuté. Et ça, tout le temps, nous sommes en train de rappeler. Bato basalaki promesse. Yakobonza tozo c'est la bino. Depuis que ça l'a appel, ça fait 1 mois yango tozo ko kende. Tozo continuer ko benga kaka batu. Mais comme tangu to longo na dimension ya ko benga. Tangu to lobi kaka et tout le monde s'exécute. Et bongi to comme na dimension oyo. To pesi au point oyo. To makomi ko lobi te bo pesa lisusu te. Amen amen. Alléluia. C'est possible. Iloko eza ko fungolela biso makambo minene. Amen, amen. Passage ami balé toza kotanga ezala mukanda ya AG. Bakotanga la biso mukanda ya livre chapitre 1 verset 2 à 5. Ah tozo kende komona les dangers de négliger la maison de Dieu. AG chapitre 1er verset 2 au 5e verset. Ainsi parle l'Éternel des armées, ce peuple dit, le temps n'est pas venu, le temps de rebâtir la maison de l'Éternel. C'est pourquoi la parole de l'Éternel leur fut adressée par Agé, le prophète, en ce mot. Est-ce le temps pour vous d'habiter vos demeures lambrissées quand cette maison est détruite? Ainsi parle maintenant l'Éternel des armées. Considérez attentivement vos voix. Amen. Amen, amen. Mosakoli agai azako tuna mutuna. Ezakutu agai te menzambe azako tuna mutuna. Alobi eske eza tango pona bino kofana na bandaku na bino. Tangu tempelo na nzambe ezako ebebisami. Agai alobi ainsi parle maintenant l'Éternel des armées. Considérez attentivement vos voix. Bosala keba, botala banzela nini boza koleka. Bosala keba. Dieu tient à sa maison. Alléluia. Zamba tiaka, il accorde l'importance na ndako na ye, na tempelo na ye. Ba détail nyonso eza na kati na tempelo nzamba za kotala yango na loupe. Abeza tango kofana bandaku na bino. Eza tangu bosala sala makambu na bino. Tangu ndaku na ngai ezali na kokende kobeba. Botala banzela na bino nazo kopisa bino. Pe naza kokebisa bino. Nzamba ebisi bango ndeko kita na verset na kotanga. Na verset 6. Verset 6. Vous semez beaucoup et vous recueillez peu. Vous mangez et vous n'êtes pas rassasiés. Vous buvez et vous n'êtes pas désaltérés. Vous êtes vêtus et vous n'avez pas chaud. Le salaire de celui qui est à gage tombe dans un sac percé. Amen. Alléluia. Oki makambo nzamba za koloba nesika oyo. Bosala keba. Bozo comprendre makambo za kokomela bino te. Amen amen. Baza kobika, mais baza ko comprendre makambo za kokomela bango te. Denzamba za koloba na bango siko ko rappeler bango. Est-ce que bozo komona te situation abomo inabino? Est-ce que boza kotala te? Bon examiner na nubotala. Boza kolona mingi. Mais boza kobuka muke. Amen amen. Depuis au bonda business est ça ko fuluka te. On se pose la question mais pourquoi ça ne marche pas? Raison yango explication nzamba za kopesa nesika oyo. Amen amen. Boza kolona mingi mais boza kobuka muke. Boza kolia, mais boza kotonda te. Amen, amen. Boza komela, mais posa ya mai eza kosila te. Boza kolata, mais boza koyoka moto te. Mutu aza kosala musala, aza lokola mutu aza kosala musala te. Bafuti yo salaire, 2 jours après salaire nyonso ke esili. Amen, amen. Nzamba lobi, considérez attentivement vos voix.
Est-ce que vous avez un makambo eza koleka pembeni na bino te? Amen, amen. Abibotala, pebokeba. Pourquoi? Parce que vous négligez musala nangai. Il faut garantir ba business na biso. Oza ko garantir misala na biso. Oza ko garantir ba activité na biso. Ezali na makambo na Nzambe. Soto koti kat na yango to servir Nzambe comme il se doit. To pesi Nzambe na ndenge Nzambe aza ko zela biso to ebana ko pesa ye. Aza ko sécuriser nyoso. Amen, amen. Azali Nzambe oyo abimisaka mai na esobe. Amen, amen. Esika mai ezali te Nzambe abimisaka mai. Esika makambo ezali te Nzambe abimisaka makambo. Bible lobi ete Isaac sema. Isaac azalaki na alliance na Nzambe. Isaac azalaki mutu ayebaki kobatir ba hotel pour na tina na Nzambe. Pe kobonzela ye. Mais ake na mboka ba Philistin. Azalaki na mboka même ya bapaya. Il a semé na kat na désert. Mais Bible lobi il a récolté au centuple. Alléluia. Lorsqu'on sert Dieu correctement, qu'on pesa ye na motema na biso d'un cœur disposé, Nzambe aza ko récompenser biso. Aza ko garantir ba business na biso. Banque munene oyo bongito ba ko tia misolo na biso, eza na banque na Yahweh. Dans la banque du royaume. Amen, amen. Nous devons placer nos investissements dans la banque oyo. Et ba investissement na biso ko zala sécuriser. Ndenge Nzambe aza ko loba nesika oyo. Bomi tala bibo za ko bika. Boni boye. Nzambe bisi bango lobi montez sur la montagne, apportez du bois et bâtissez la maison. Nzambe komi ko pesa bango piste ya solution. Lokola za ko pesa yo na ngai piste ya solution na poko alelo. Tomata na ngomba. Toza deja na ngomba. Esika toza koyoka Nzambe. Esika toza komela liboso na ye na 21 jours oyo. Tosili kokoma na ngomba. Amen, amen. Et comme tangu ya komema sikoyo biloko ya musala. Alobi apportez du bois. Apportez du bois et bâtissez la maison. J'en aurai de la joie et je serai glorifié. Beteli lo banazambe maboko. Tangu boko yako tongela ngai. Tangu boko mema biloko ya musala. Boko banda musala na ngai. Nakozala na esengo. Ngai Nzambe. Pe nakozala glorifié. Obi tangu bomo inayo glorifié Nzambe. Nzamba koko misoli boma na makambo kosalela yo. Amen, amen. Quand tu glorifies Dieu dans ta vie, Dieu te glorifie. Bible lobi, Dieu honore ce qu'il honore. Ce qu'on honore Nzambe, Nzamba ko honore yo. Amen, amen. Et maintenant Nzamba zo zela biso to ebana ko honore ye. Ko honore ye na otozana yango. Na ibi keza mingi te. Na ibi ke tozana yango te. Mais le peu que nous avons, Nzamba lingi to honore na yango. To mema yango na ngomba, po to ebana ko tongela ye. La décennie des bâtisseurs, c'est maintenant. Kotonge bandi sikoyo. Makambo minene ko sale malobi e bandi lelo. Amen, amen. Fondement, fondation, ezako bandana na ko sale la Nzambe. Réussite ya nyonso ya biso ya lobi ezo banda lelo. Dena za ko rappela yo ko ebisa yo secret. Les secrets de la réussite. Ya nyonso yo ko sala lobi ezakat na liloba na Nzambe. Na oza ko yoka na poko ya lelo. Amen, amen. Bâtissons la maison de l'Éternel. Zambalobi, j'en aurai de la joie et je serai glorifié, dit l'Éternel. Nakozala na esengo, pe nakozala glorifié nga Nzambe, nakosepela. Bibelobi, fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Sepeli sans Nzambe, pe akopesa oyo motema na yo eza na yango posa. Posa motema na yo eza nini ndeko na ngai? Posa motema na yo eza nini elenge mobali? Maman, elenge mwasi, garçon, étudiant, travailleur, entrepreneur, fonctionnaire de l'État. Posa motema na yo eza nini?
olingi nzambe asalela yo nini? Nzambe alingi premièrement osepelisa motema na ye. Alléluia. Kosepelisa nzambe eza kotongela ye, kocontribue na œuvre na ye, kosala musala na ye na motema oyo efungwami, na motema ya esengo, na motema ya kotindikama tindikama te. Ebongi te batindikaka tindikaka biso. Ekomi tangu tosala course mpona kosalela nzambe. Tango bakobenga bato awa tobanda kose précipiter mpona koarracher. Alléluia. Tangu nzambe akosepela, okosepela. Ndaku na yo ekosepela, libota na yo ekosepela, bana na yo bakosepela. Amen, amen. Oumeli tangu mulai na pisoli na miso. Ozalaka na esengo te. Tango nazoko tala na esengo nazoko mona esengo te. Bomo yezali te. Ozali awa lokolo ozali awa te. Nous sommes dans la présence de Dieu. Alléluia. Bible dit, lorsqu'on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie. Esengo na yo eza wapi? Regard na yo ezali wapi? Ozotala wapi? Na tango oyo. Amen, amen. Regard na yo na tango eza wapi? Dieu te demande de tourner ton regard vers lui. Tourne tes regards vers Dieu et tu seras rayonné de joie. Au coton dans les sengo. Tourne tes regards vers Dieu. Otaleli batu tangu mulai. Ozokotala kuna. Est-ce que kosimba to ekosimba te? Solution no eza kuna te. Solution ezali awa. Amen, amen. Secours na yo ekouta na Orient na Occident te. Secours na yo eza kouta pa ina nzambe. Tu es dans la présence de Dieu. Yo kanzambe salela ye. Okopambolama. Bana na yo bakopambolama. Bomo ina yo ekofuluka. Lobi na yo ekozala ya kokesana. Amen, amen. Makambo elobambi awa semeni mobimba eza masapote. Batu musu bazomo nango masapo eza masapote. Ça c'est Dieu qui est en train de parler. Zamba ko surprendre batu ebele awa. Tous ceux qui auront le cœur disposé, zamba ko surprendre bango. Amen, amen. Batu oyo bazako na oto zako mona oyo zako envier. Bakesani na yote. Babota makina mwasi lokola yo na ngai. Babota makina ba mama. Bayaki pe lokola yo na ngato yaki. Bayaki na eloko moko te. Amen, amen. Mais bazali o bazali. Soko kangami na nzamba ko sala yo pe lokola bango. Amen, amen. Parce que ekotika mutu te. Mais tala prise ton nzamba za kopesa biso. Tala démarche on nzamba za kopesa biso. Po ete toyeba na kopambola matoyeba na kofuluka. Amen, amen. Makambo oyo ezo déterminer 10 ans à venir. Makambo toza kolobawa ezako déterminer 10 ans ezako ya. Travail ezasi ebandi. Amen, amen. Soko sali na elongo na nzambe, la main dans la main. Nzamba ko surprendre yo. Amen, amen. Parce que toza ko bâtir likolo na ye. Toko tambola na ye. Nzamba ko lakisa biso ba piste. Nzamba ko pesa biso ba orientation. Akobisa lobi seme awa, ko seme awa te. Tala, kende, placer siko investissement na esika songolo. Retirez yango, memango esika songolo. Le Saint-Esprit va nous orienter. Amen, amen. Parce que nous avons pris la décision. Ya kosale la nzambe. Tangu nzamba sepeli aza glorifié. Okozala glorifié. Amen, amen. Betel lo banazambe maboko. Amen, amen. Metango molai, lole kangami. Mabeleza kobota mbuma te. Qu'est-ce qui se passe? Tozana mboka munene oyo. Ezana mboka moko te na mokili. Oye pambola malokola mboka ya Congo. Alléluia. Ezana mboka moko te na mokili. Oye ezana ba richesse lokola mboka oyo. Amen, amen. Naza kozongela ngo lisusu. Ezana mboka moko te na mokili. Oyo ezana bozwi lokolo ezana kati na mboka oyo. Mais qu'est-ce qui se fait que to demeurer na pauvreté lokola oyo? Batu mususu bayaka na mboka o koloniser biso, babatir ba mboka na bango kuna. Pe congolais nyonso za l'espoir na espérance akende kaka kuna. Akende na France, akende na Belgique, akende na États-Unis. Amen, amen.
eza mabete. Mais bonheur na biso ezali awa. Amen, amen. Notre bonheur est na sol oyo nzambe apesi biso. Toza na héritage mususu te. Héritage na biso eza mabele oyo nzambe apesi biso. Travaillons pour Dieu. Pe nzambe akotambola na biso na mboka oyo. Tokozala fier, tokobeta tolo ya kozala ba Congolais. Parce qu'il y a des Américains qui se glorifient, des Canadiens se glorifient, des Australiens vont se glorifier parce qu'ils ont eu à travailler. Amen, amen. Et comme tangu biso peto se glorifier, tangu toko glorifier nzambe ko glorifier biso. Amen, amen. Bato baza ko détenir mbongo na mboka oyo, ce sont des étrangers. Ba banque nyoso congolais moko taza na banque na mboka oyo, ezali kamba ko kamwa. Toutes les banques appartiennent aux étrangers. Mais eza malédiction to ezanini. Namboka oya biso. Nous avons des hommes suffisamment intelligents. Basi na mibali batanga bakelasi. Bazana makasi na nzoto. Mais qu'est-ce qui se fait que mbongo ya Congo eza na mboko ya bapaya? Amen, amen. Qu'est-ce qui se fait que biso toza kolona toza kobuka te? Et comme itango ba Congolais bazana na ba banque. Bana na ba mère bazala pe na banque. Donc, il y a un moko mère a fungoli banque na ye. Alléluia. Oui, ça signe ya la glorifier dans Nzambe. Makambo e kokoma. Parce que rien n'est impossible à notre Dieu. Amen, amen. Jusqu'à quand? Alors, Nzambe zo pesa biso ba piste. Les grandes entreprises, eza ba paya. Mbongo eza ko circuler na mboka ya Congo, eza ba paya. Comment expliquer ça? Amen, amen. Et comme tangu to lamuka, et comme tangu to sale la Nzambe, to tia loboko na musala oyo, n'hésite plus, ne recule plus. Nzamba ko glorifier yo. Amen, amen. Lobi na oyo kozala lobi ya esengo. Pamba te Nzamba ko sakate. Azali Nzambe akotika la Nzambe. Rosé za ko kitate, mabele kauki. Olona uzako bukate, osalabo ezako simbate, salaire ezako permettre yote, okena noro loni esimbite, ozongi na site rien ne marche. Alobi considérons attentivement nos voix. Tozonge pai na ye, peto sale la ye. Penzambe ya lola. Nzambo atambola ki na Abraham, na Isaac pe na Jacob, akotambola longo na biso. Amen, amen. Batangeli biso AG, chapitre 2, verset 6. AG 2, chapitre 2. AG, verset chapitre 2, verset 6 à 9. 6 à 9. Car ainsi parle l'Éternel des armées, encore un peu de temps, et je branlerai les cieux et la terre, la mer et le sec, j'ébranlerai toutes les nations. Les trésors de toutes les nations viendront, et je remplirai de gloire cette maison, dit l'Éternel des armées. L'argent est à moi, et l'or est à moi, dit l'Éternel des armées. La gloire de cette dernière maison sera plus grande que celle de la première, dit l'Éternel des armées, et c'est dans ces lieux que je donnerai la paix, dit l'Éternel des armées. Amen. Amen, amen. Maloba oye na tangu nini? Maloba oye tango Zorobabel, fils de Shelitiel, Josué, fils de Josadak, et les souverains sacrificateurs, et tout le reste du peuple entendirent la voix de l'Éternel, leur Dieu, et les paroles d'Agé, le prophète, selon la mission qui lui avait été donnée, qu'elle lui avait donné l'Éternel, leur Dieu. Et le peuple fut saisi de crainte devant l'Éternel. Alléluia. Tangu bayoki makambo ya Agé alobi, bayoki nzoto malili, bayoki nzoto kolenga, pe batimitie na musala, pona kotongela Nzambe. Amen, amen. Tangu basilisi mission ya kotonga nzaku na Nzambe, ne tangu Nzamba ekoloba siko makambo oyo. Amen, amen. Alobi, encore un peu de temps, et j'ébranlerai les cieux et la terre, la mer et le sec. J'ébranlerai toutes les nations. Les trésors de toutes les nations viendront et je remplirai de gloire cette maison. Dans peu de temps,
lorsque yo na ngai toko se disposer pona kosala makambo nzambe aza kobenga biso kosala, lorsque toko se disposer d'un lan ya cœur malamu pona tina na kosalela nzambe, tokotia la main dans la pâte kobonzela nzambe pona kotongela ye pendant ces 10 ans, nzambe akosekue lola akosekue mabele. Alléluia. Dieu ne change pas. Ce qu'il a fait hier, il le fera aujourd'hui et demain. Bible lobi Yesu Kristo azali motindo moko lobi lelo pe libela. O asala ki na tangu ya age akosala yango lelo. Pamba te abongwani te. Amen, amen. Akosekue, nzamba akosekue. Nzamba akosala transfert, lobana nous transfert. Et ça les maka. C'est possible. Dieu va faire les transferts. Batu nyonso baza ko détenir ba richesse na mboka oyo. Nzamba ko transférer yango na mboka ya ba Congolais. Mais il y a un travail que toi et moi to bianga miko bana ko sala. Musala munene to siri ko banda yango lobi na fardo munene. Nous devons prier pour cette nation pour que les transferts se fassent. Amen. Fardo ya ko bonde la bona mboka eza déjà musala na Nzambe. Il faut transférer ça les mains. Amen, amen. Il faut batanga batali parmi ba riche au baza en Afrique. Batali pe ba moni ba Congolais. Il y a 5 tout le monde en Afrique. Batanga biso ba Nigeria, batangeli biso soki ba Sud-Africain, batangeli biso soki ba Camerounais. Tout ça comme on a Congolais te parmi les riches d'Afrique. Amen, amen. Il y a un problème. Mais comme il tangu transférer ça les mains. Nous devons prier pour le transfert. Lorsque nous nous déterminons à servir ce Dieu, à bâtir pour Dieu, transfert et kosalema. Molili elinga te, transfert et kosalema. Bato batele me la kabo moina yo. Balobete akobonga te kosimba te. Banzungu na bango ekosopana. Amen, amen. Ba fondation na bango ekoningana. Parce que mutu moko te akoarete et là dans Nzambe. Lorsque Dieu est glorifié, azako sekoué, lobana nuko sekoué. Ba koza la sekoué, ba balelisaka obutu na moi. Bazala koza la sekoué ba principauté. Ba o baza ba homme fort ya mabota. Ba simba bonzungu ya bondoki. Ba loba ete bisonde. Mutu moko te akotelema. Ils seront secoués lorsque tu vas obéir à la voix de l'Éternel. Lorsque on se mettre à l'œuvre, Zamba ko secoué bango, pe transférer ko salema. Betelo banazambe maboko. Transfert. Zamba za koloba yango. Amen, amen. J'ébranlerai les cieux et la terre, la mer et les secs. J'ébranlerai toutes les nations. J'ébranlerai toutes les nations. Zamba koningisa. Loba ekoningana. Na decenio ekoningana. Balinga te ekoningana. Parce que zali loba na Nzambe. O eza makambo Nzambe azako bombe la biso. Azako bomba. Azo sela nanu yo nangai. To sala le pas. Et je remplirai de gloire cette maison. Kembo na Nzambe kokitana sika oyo. Soko koyoka pe okosalela. La gloire de Dieu va remplir cette maison. Tant gloire na Nzambe kiti na sika oyo esili. Alléluia. Tangu gloire na Nzambe kiti awa esili. Parce que gloire na ye kokita. Pe batu nyonso bakomona kembo na Nzambe. Batu bakomona kembo na Nzambe kati na bomo inayo. Bao baseka ki olobi bakombi tuna qu'est-ce qui se passe? Nini salemi. Okomisa bango transfert. Les transferts. Alléluia. Et comme tango bomo ya bana na yo ebongwama. Mama oleli tango molai pona tina na bana na yo. Papa oleli tango molai pona tina na bana na yo. Maintenant, mets la pâte. Mets la main dans la pâte. Travaille pour Dieu. Et nzamba kosala transfert. Et kosalema. Congo eko sepela. Bana Congo bakozala na esengo. Amen, amen. Toko sepela. Pamba te toyeko tika batu mususu te. O ezali loba na Nzambe. S'il y a eu des hommes que Dieu a élevés dans la Bible, ce Dieu-là n'a pas changé. Il va continuer à faire la même chose dans nos vies.
kati na esika oyo, kati na etonga ya mera, tangu toza koyoka liloba na Nzambe. Amen, amen. Na verset 19 alobi, y avait-il encore de la semence dans les greniers? Même la vigne et le figuier, les grenadiers et l'olivier n'ont rien rapporté. Mais dès ce jour, je répandrai ma bénédiction. Amen, amen. Zamba zako kitisa lipamboli, tangu batu baza koyoka, pe ko s'exécuter, kati na musala na ye. Amen, amen. Pona kosukisa, eza na musala na Nzambe moko munene toyebi ye. Bateye biso semaine mobimba. Mosali Gershom alobeli biso tangu molai pona tina bomo ya David. Il s'est basé beaucoup plus sur la vie à David qu'au qui s'abisso ma Nzambe. David, c'est quelqu'un qui savait réjouir le cœur de Dieu. Amen, amen. Toute sa vie, bien qu'il était un vaillant guerrier, un vaillant combattant, Oazako remportait la victoire à l'Olenge Nyoso, mais il avait dans son cœur, posa la kotongela Nzambe. Amen, amen. Azalaki na posa ya kotongela Nzambe David. Soki tokotanga na mukanda ya 1 Chronique 22 verset 14, baza kotangela biso yango na lombango. 1 Chronique verset 22 verset 14. Tozokende kosukisa wana. 1 Chronique chapitre 22 au 14e verset. Voici par mes efforts, j'ai préparé pour la maison de l'Éternel 100 000 talents d'or, 1 million de talents d'argent et une quantité d'airain et de fer qu'il n'est pas possible de peser, car il y en a en abondance. J'ai aussi préparé du bois et des pierres et tu en ajouteras encore. Amen. Amen, amen. Awa David aza koloba na mwana na Salomon. Pamba te Nzamba si kolobete yo kotonga zeme mwana na yo Salomon nde akotongela ngai ndako. Azo salele ba liste ya biloko asila ikobongisa. David avait déjà le plan de la construction du temple. Asi asalaki yango elongo na bartiste. Azalaki ko mobiliser déjà ba recette mi solo pona kotonga tempelo na Nzambe. Mais Nzamba alobi yo te mwana na yo Salomon nde akotonga. Amen, amen. Awa azotangele liste ya biloko asila ikobongisa. Voici par mes efforts na makasi na ngai, j'ai préparé pour la maison de l'Éternel 100 000 talents d'or. Alléluia. 100 000 talents d'or. Naibi te tokokokisa yango na nini na mokolo ya lelo. Oyo David aza kobongisa po na tempelo, rien que tempelo ya Nzambe. 100 000 talents d'or. Naibi te. 100 000 talents d'or. 1 million de talents d'argent. 1 million de talents d'argent. Et une quantité d'airain et de fer qui n'est pas possible de peser. Alléluia. Abongisi ba fer na ba airain. Oyo eza possible te pona ko peser. Est-ce que vous imaginez makambo? David abongisi yango pona tempelo na Nzambe. Car il y en a en abondance. J'ai aussi préparé du bois et des pierres, et tu en ajouteras encore. Malgré oasila ki kwa kibile, pona kotongela Nzambe, azobisa mwana nae Salomon, okobaki sa mususu. Quel bolingo! Alléluia. Ezana mutu eba ko adorer Nzambe lokola David te. Il savait réjouir le cœur de Dieu. Bibeza kolobete tangu David azoki intention ya kotongela Nzambe, Nzamba sepela ki rien que par l'intention. Nana bandi ko sala ba plan ya kotonga ndaku te. Motema na ye Nzambe se sepela ki déjà. Mutu moko déterminé pour na kotongela Nzambe. Sois déterminé. Mère soit déterminé. Le temps est arrivé. Kofanda kimia te, kokanga maboko te, komituna te, kosala mandenge nini. C'est l'obéissance. Na oyo zana yango, tokomemela yango Nzambe. Amen, amen.
makambo tokosala awa na suka séminaire oyo tokosala mobilisation munene de fonds parce que nous devons acquérir ces lieux. Amen, amen. Tosi totie matambe na biso na esika oyo, maintenant tosombi esika oyo te. Poto bana ko élever ba mur na esika oyo, et bongi to acquérir na no espace oyo. Eza boye te. To ko acquérir yango. Moi je suis très déterminé que to ko acquérir yango. Parce que Nzamba lobi, l'or et l'argent sont à lui. Tant que tu disposes mitema na biso, ton dimi, komema, on Nzamba zako senga biso, to kwa acquérir yango. Rien que na disposition ya motema, Nzamba ko fungolela batu ba ebele bikuke. Amen. Bikuko Nzamba ko fungoleza pona tina na yote. Dans un avenir très proche, batu ebele bakola visiter de manière extraordinaire. Et ça, vous allez visiter avant même la clôture de cette année. Amen, amen. Kolobate oyo nazui te ezana nupona ngai. Amen, amen. Surprise munene onzamba ko salon ya liboso. O kozo ya munene avant fin année to ya début année ozako ya. Kolia yango te. Amen, amen. Nazolo ba salaire ozo kana musala te. Nazolo ba bénéfice o registra kana business na yote. Mais on a battu mususu nzamba ko fungolela bango. Amen, amen. De manière extraordinaire. Et on a battu on a basima $1 million tena isika oyo. Depuis abotama kino na tango oyo. Amona ka $1 million lokola ndoto. Amen, amen. Et c'est impossible te. Et ça boete. Il y a des gens qui rêvent à l'obi est-ce que mutu lokola ngai na ko simba $1 million. Et ko banana ndenge nini. Amen, amen. Rien n'est impossible à notre Dieu. Nzamba ko fungula bikuke. Nao nzamba ko pesa ezapo na tina na yote. Tous tokotia loboko na libenga na biso pona komema contribution na esika oyo. Toko pesa lonenge na nuto pesa te na esika oyo. Amen, amen. Parce que terrain oyo na ndimite tokoma année prochaine ko se clôturer te toko somba esika oyo. Oyo andimi atombola liboko likolo. Be abete la nzambe maboko. Bible lobi tangu Salomo atongeli nzambe temple sili ezana roi moko te azalaki riche lokola Salomo. Amen, amen. C'était le roi le plus riche du monde. Parce que yena tatana eba ki sekele. Amen, amen. Sekele na bango ezalaki kati na nkolo na makambo na nzambe ndezo sala force na bango. Et notre secret ya yo na ngai o ezaba fondement ya makambo tozo sala na 10 ans oyo tozo kobongisa yango sikoyo. Amen, amen. Parce que na 10 ans oyo nzamba akokamwisa bato ebele na esika oyo. Mosakoli Gershom nzamba pambola elisusu na ebite lelo na moni ete azawa nzamba pambola yo homme de Dieu. Koba na ko libérer liloba na nzambe lokolo za ko libérer yango. Amen, amen. Parce que makambo oyo ndeko alobi na semaine oyo eza makambo akodute te. Eza makambo anvete na mutu na yete. Eza makambo nzamba zokenda kosala. Amen, amen. Batu bakofungola ba entreprise ya munene na sika oyo. Alléluia. Yakokamwa. Il y aura des millionnaires parmi nous. Être millionnaire, ce n'est pas un péché. Et comme akablisu tangu siko ba milio wana okomi kongumba mela yango. Mais soki koza juna makolo na Yesu eza lisumu te. Bible tal sibiso ke basali na nzambe oyo nzamba tambola kina bango. Tobeteli loba na nzambe maboko makasi. Nzamba pambola biso.